Nzamba, alléluia. Est-ce que c'est Ngwezali? Merci. Nzamba sali biso faveur. Totelema toyoka lisusu e witie painae. Bongo tozokinde na thème na biso. Nakanisi ke papa Meshaki abandaki yango. Cherchez à être saint. Luka okoma mo santo. Amen. Ba bazalaki mercredi ba ebiteme oyo. Luka okoma mo santo. Bien-aimé, kokoma mo santo yango ekokisaka bilaka. Amen. Kokoma mo santo yango ezola kiseke ya solo yoza mwana nzambe. Alléluia. Alléluia. Webi yana batu mususu o bazalelo bango moko ba misala bakoma o bazalelo. Amen. Natala documentaire moko boy balobi ete Nzamba kela mokili mais Hollande asala Hollande ye moko. Amen. Do azwa ba tracteur atindika mai atonga bandako. Do ye moko asala Hollande. Alléluia. Okomona pe mutu depuis abota mana lelo ndenge akomi lelo ye moko nda misali akoma o azalelo. Amen. Bo santu ba lukango. Kokoma mo santu fo lukango. Amen, amen. Tango mutu azoko demere na kati ya bo santu ne tangu matoi neza kofungwama pona koyoka nzambe. Alléluia. Bongo totala batu moko bazalaki ba santu nini futaki bango. Luc chapitre 1 verset 5. Mama okoki kotanga. Amen. Na tango ya Hérode roi ya Judée. Ah, ezalaki na mosali moko nzambe kombo na ezalaki Zacharie. Ah, ezalaki na classe ya Abia. Donc bango mibale bazalaki ba serviteur de Dieu. Moi si pe azalaki côté bato batumbaka mbeka. Toke mama. Kombo na ye ezalaki Elisabeth. Balobi bango mibale bazalaki juste liboso na nzambe. Observa d'une manière irréprochable. Donc bazoko observer makambo yo nzamba zola kisabango to lolenge bango moko bazoko mitambusa enfin que bazala ba irréprochable même na conduite na bango, même na caractère, même na façon na bango. Tous les commandements ezalaki ete oyo mosa pesaki qu'observer ba ordonnance ensemble zande makomi koyeba ko tiango en pratique. Toke papa mama bazalaki na mwana te ba pesi cause oyo bazalaki kobotela te po Elisabeth azalaki stérile. Après avoir moko zala abotaka te komba mais moko le sous yeko bakisama bazalaki déjà avancé donc mbula na bango to âge ekendaki déjà donc bakoka sukozwa mwana te bakomaki na âge ya ménopause. Toke mama au moment où bango bazoko sala musala na nzambe oyo bazo sala ke lelo eza dimanche funa kende église ekoki ndenge bango pe ezalaka babengi bango na sort. Alléluia. Mama Soukana. Alléluia. Il est vivant. Nakanisi même biso ndenge to telemaka awa to telemaka pe soki basali programme ndenge ko telema. Alléluia. De soki papa Meshaki a telemi yepe azana programme. Soki papa Franklin a telemi yepe azana programme. Alors batoyo bazalaki bango mibale ba serviteur de Dieu. Balobi bazalaki kobanga nzambe na façon moko sakanate. Alléluia. Kobanga nzambe na bango elakisaki bango ete atako makambo ezo simba te biso tokotika la ka place yo toza. Amen, amen. Bazoko tosa mibe kwa nzambe. Bazoko respecter o ezalaki ordonnance o nzamba pesaki bango. Malgré kozanga mwana, malgré âge, mais batikaki ko abandonner bo santo na bango te. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité de mort. Bo santu ezola kisaete mutu akomi mo santu
yenda simbi bilaka, yenda azozela. Na okaka batu balobaka que Abakouk aloba, même si ça tarde, il s'accomplira certainement. Mais même si ça tarde, mais il faut azalaka kana droiture, atenga mate, akende de gauchité, mais azala stationnement na vie chrétienne na ye na bo centre ne ekokokisama. Alléluia. Ce qui nous doit perdre bo centre, à perdre même bilaka. Alléluia. Ce que c'est la mutu moko so linga kokoma mo centre te, à s'attendre ne lo côté. Bato balobiete, batali age poussani. Batali mwasi pe abota kate. Mais ko sale la nzambe batikite. Ko tosa mibe kwa nzambe batikite. Nzambe ayebaki. Alléluia. Omoni tangu mutu azoko observer makambo nyonso nzambe, même si e umeli, e pa na yo ndoso mona ngwe umeli, e pa nzambe umeli te. Alléluia. Ezalaki ne age na bango ezalaki avancer, mais est-ce que age nzambe ezalaki avancer? Alléluia. Est-ce que bango balobi Elisabeth azalaki stérile? Est-ce que nzambe balobi était stérile akoki kobota te? Alléluia. Bo santu échange kabadonné. Alléluia. Nathalie roi Ezekias ba yebisi ete soki obongami te bongisa nzonda kuna yo bientôt ozokufa. Alléluia. Eloko ni na salaki apesi reproche nezaïté. Amen. Abaluki ayebisi nzambe, a rappelé nzambe, atalisi droiture, atalisi façon oya azalaki kotambola na nzambe, atalisi ke nzambe oyebi ke banda bo jeunesse na nga na tambola ki liboso na yo na motema malamu. Nzamba pesa ki réponse. Bato yo k'observer makambo nzambe et yaki kosala ke bazwa mwana. Amen. Kokoma mo santu yangonde eza base principale ya bénédiction. Amen. Alléluia. Papa yebisi nga jour moko boya yebisi soki ozo sala bolam luka o protéger bolam wana. Amen. Ozo sala la nzambe. On ne peut pas saler l'ensemble. Mais l'une des choses où ils sont sanga yo, ozo koka ko protéger bolam ozo saler l'ensemble te. Nandengeni. En tout cas comme il peut c'est pas ensemble c'est bien. Cause à la molende pour le saler ensemble c'est bien. Mais la sainteté. Alléluia. La sanctification. C'est ça qui te manque. C'est que le connaît zo sanga yo. Moyen ozo abilaka ezate. Tango zo sala bolam, oui, l'adoration c'est bien. Ko bonde l'ensemble c'est très bien. Mais ko sala makambo ensemble azolinga ko tambola na ba principe ensemble eleki malam. Alléluia. Lelo la koki ko latsa nzoto ndenge na lingi. Mais soki kati na ngweza na ngo bien te, mukolo na kufa na kende wapi? Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité des morts. Dans ce palais royal tout s'écrit. Obi na mboka onga na vandaka. Nakenda kotala mukolo moko cimetière mama moko alobake tangu Marie Minsa makufi ya wiki kota uti alobinga na koseku sai. Amen. Tangu ya azonga pete yepe bakundai. Alléluia. Kolomba c'est bien. On lobby va tenir ce bason que oui, nous sommes serviteurs de Dieu, nous sommes servantes de Dieu. Mais est-ce que nous sommes makamunzamba zolinga? C'est ça. Ce que nous sommes makamunzamba zolinga. Ndena tangu wana oh nyonso koloba yango ekokokisam. Bato bazalaki ko observer balobi âge et kende nango ata to botité. Est-ce que eloko ni de sale? Alléluia. Est-ce que ceux qui na boti na ngate pona nzambe za lesum? Yakuna bato musuba pesa ka mukongo boti nete poison bon. Est-ce que ça le mabe? Alléluia. Alléluia. Dans ce palais royal tout s'écrit. Bazali to bazate. Apesi ne ba na bota nete mais a régner naï. Alléluia. Bon yo soto se sacrifier pa nzambe. Otosi makambo nzamba zolinga makambo zoko kusama ngote. Est-ce que ça li lisum? Alléluia. Mama continue na place suka liwana. A koti na kati ya ndako nzambe pona kopesa ya yeli bonza. Batu nyonso ya ebele bazalaki libanda. Na tango oya kotumba malasi to ya prière. Un ange du Seigneur, moi Jean-Zamba ye komona na Zacharie. Atelemi pembeni na ye. Zacharie a bangi pour la komona ange.
pe azolenga liboso na ye. Ange ayebisi ye kobanga te. Zacharie, losambo na yo esi eyokani. Mama suka wana oyebi bosantu soki mutu azoko vivre na sainteté tangu losambo eyokanaka yo oyebaka te okozala meme trouble na vie na yo. Alléluia. Oko comprendre te même ba surprise obanda okutana nango même yo so comprendre oh makambo esalemi ndenge nini. La sainteté paye. Alléluia. Que servir Christ c'est bon, mais être saint c'est mieux. Alléluia. Pourtant nous allons servir Nzambe avec crainte, avec sainteté. Donc yokutu ko la note que mon colonie est kokokisama. Tu seras surpris. Alléluia. Zacharie azala qui surpris. Zacharie azala qui ko abandonner te balebete bazala qui ko tosa bazala qui observer d'une manière irréprochable. Nelo lenge chrétien asengeli azalela. Amen. Paul a le but soyez mes imitateurs. Aebisi ban. Tango bakutana bisé que prière na yo est exaucée. Ce que ça qui mutu moko te na sambeli pe na lembi na nga na abandoni na nga. D'ailleurs moi si na nga pe akoli na ngai. Na tika na ngai. Na sala na nga kopi mususu. Est-ce que nga kutana nzambe? Amen. Alléluia. Amen. Na kati ya difficulté, na kati ya souffrance, ne sika ba prouvaka bo santo. Alléluia. Bo santo ba prouvaka ngo tango mutu azo galérer. Tango mutu azo na pasi, ne nzamba zo talake oui, o ya servaka nga. Wana batu musu ba ko capacité. Ou soit ta yibi, ou soit ta sali eloko moko oyo et se pelsi même nzambete. Alléluia. Bo santo ba prouvaka ngo nzamba prouvaka bato baza bo santo. Soki na kosi tala mukanga Job. Amen. Aye, ba yebisi ete omoni mosali na nga Job. Ya lobi, oyebi pona nini atosaka yo po opambola ye. Alléluia. Ba lobi, ya lobi potolaka nyonso za nango komona ndenga kofinga yo. Est-ce que Job afinga ki Nzambe? C'est ça, un chrétien, même si makambo ezo simba te, yo tikalaka place oza. Oh ba lobi abakuka loba, même si ça tarde, même si ça tarde, mais il faut observer d'une manière irréprochable les ordonnances et les lois. Oh eza prescrit pona yo. Natango wana maladi na ndako ekokota te. Alléluia. Natango wana obiyela mutu mususu tango akutane na mbiskadi moko apesine ka Nzambe merci. Atali gauche à droite alobi na sala nga mabete. O soki komise ke Nzambe muta permettre komela ngai. Bona ko sala nini Nzambe zwa le coup mais na mutu mususu makambo ekomeli ye moko déjà abandi komi sambisa ke makambo ekomelinga nga moko nde na sali yango. Amen. Supposons que ozana mwasi no na ndako oke luka mwasi mususu libando komi na sida okufi. Est-ce que mwasi ndako asali mabe? Nana sali mabe. De titango yo moko so mi comprendre que ndela zabo ngana so kufa. Yo moko mi yebi place ozuli yango. Eza mama ndako te mutapesi yo. Mais ezane yo moko nde uti ko zwango. Siko bato mi bale bazala kina bango na posa tekete. Loko na mwasi nga botaka te nakende ko luka mwasi mususu na bota ne mwana po soni ko zala bato bakoloba ke ngana botaka te te. Bazo ko observer etant que ba serviteur bazo luka kaka Nzamba sala quelque chose. Ce qui pas koloba te avanda na ye. Mais azala ki surpris mukolo wana. Alléluia. Nzamba surprendre yo muto tambola na sainteté. Alléluia. Nzamba surprendre yo muto solo bete passe nyonso na pesa ka Nzambe merci. Maman, soit 1 Timothée chapitre 4 verset 6. 1 Timothée chapitre 4 verset 6. 4. Amen. Voilà, en exposant ces choses aux frères, koyebi sabatu bo santo, liboso etonga, toke maman. Tu seras un bon ministre de Dieu. Alléluia. Obi mutu nyuso oya kebisaka mutu na nzela zo tambusama. Yenda za ya solo, mosali ya solo. Mosali zaka bisote. Amen. Alléluia. Même dans entourage na yo, soko moni mutu zo tambola bien te. Yo posa na droit ko yebisa ye. Apôtre Paul a zoyebisa mwana na ye makambo. Alors en exposant ces choses aux frères, tu seras un bon ministre. Alléluia. Même entourage na yo, mutu nyonso apesa ka moninga conseil à malam. Yende azalaka exemplaire. Alléluia. À des fois ce que vous vendez le bi, ah conseil apesa kinga simbia. Tokei mama. Amen. Nourris tes paroles de la foi.
Alléluia. Soukana maman. Alléluia. Nourris tes paroles de la foi. Donc, au moment tangu mutu azoko enseigner mutu, tangu mutu azoko kebisa mutu, ayebi place à telemeli, ayebi ben convenir lokoyo. Alléluia. Tangu mutu azo lingete mutu a se détourner dans nzela wala. Donc, il y a son mona déjà. Alléluia, nourris tes paroles de la foi. Donc, exactement azoko enseigner bango sinon en exposant ces choses. Ko yebi sabatu, bo santu et les kinyos. Alléluia. Parce que ce que ça mo santu, obi mutu nyonso azake nanu bakutana likambo te soka yebiso likambo koyoka tote. Amen. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité de mort. Dans son palais royal tout s'écrit. Okutani par exemple un prophète oyo yebita yebiso makambo zanango. Oyo salaka. Ogoyoka yetote. Amen. Alléluia. Continuez maman, continuez makambo zande kuna vraiment. Repousse. Makambo yo par exemple o eza pena tinate. Makambo eza yango pena na importance te na vie na yo. Longola yango. Exerce-toi à la piété. Voilà. Donc mais quand un peu ko salete bo santu ezala lokola vie na yo. L'exercice corporel est utile à peu de choses. Oyoki omoni ko sala physique ko beta libende o vimbio lati elamba la coste simbi. Et ça n'a bien. Pour mitalique, son abeti jean na polo et que ça la bien. Hein? Alléluia. Otongisi libaya na yo le bite benda ngo peneza la yata ina mikolo nenga na komi na ngamo munene boy. Et ça la moi bien. Et ça n'a bien. Pour mikolo na zolia. Hein? Et ça n'a bien. Ko ça la bongo de ba physique ni onso ko iko sala. O ni onso yo so sala po milamba, o misala. Po muto sala ka physique pambate. Ce qui mutazo ça la physique ou soit akonda. Amen. Ce qui mutazo ça la physique ou soit akoma souple. Alléluia. Ce qui mutazo ça la physique ou soit donc asolinga penanga eloko moko esale makati na ye. Est-ce que physique ba sala ngopam? Ba sportif bazao. Alléluia. Est-ce que ba sportif bazao? Alléluia. Il est vivant. Donc physique nyonso ya zo sala aluka quelque chose. Mais eza bien. Toke maman. Tandis que la piété est utile à tout. Tandis que la piété est tout est utile à tout. Alléluia. Bon santo eleki même owana. Alléluia. Omoni même ici on lati babasaki. Obeti makofi. Obandi ko beta ba pompage. Obandi ko kumba vélo. Ezana ngo bien otoki. Mais omoni la piété est utile en tout. Bosantu eleki nyonso eleki o nyonso koki kosala yango ndeleki na vina yo nyonso koki kosala eloko eleki malamu eloko eleki nyonso zande bosantu kotika la mosantu. Amen. Comment ça fait-il papa yebisinga likamoko alobi mutu azolinga vivre na grâce bongo soki grâce eza nango te ezalaka pe obligatoire te. Amen. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité de mort. Okoki kosala physique. Okoki kosala nyonso okoki kosala ma sœur, mon frère. Ezala ngo bien pona yo. Mais pona nzambe bosanto eleki nyonso. Yala mutu mususu même si azangi même elamba kolata. Nazo exemple à Lazare. Mozwina Lazare. Amen. Mozwi atongaki ndako na ya kitoko. Vrai ou faux? Azalaki kotambola na barange vert. Amatisi clim. Teinture ya bien. Alléluia. Pona batu ba sepelaki. Tala tatonda kwa tongi. Tala vie à son vivre. Mais pona Lazare place avandaki. Bilamba kutakola te zate. Ba pota na nzoto. Makambo ebele na nzoto. Même utako kabele biloko ezate. Mais il y avait un jour. Oh Lazare akomaki utile. Alléluia. Il y avait un jour où Lazare akomaki utile. Mukolo bango mibale bakufi. Yekuna zoluka même litanga ya mai. Alléluia. Mais Lazare avandaki na maboko Abraham. Ya tani alobi Abraham, père Abraham. Yebisa Lazare. Astata songela musapi boye. Atangisala ngata litanga mai pona se refrashir. Ya biti. Ozalaki na bonsu ebele. O batu ba na
kosepela nango omoni otozo sala okoki kosala osepelisi bato mais osepelisi nzambe te. Mais la piété, celui qui est saint azosepelisa na bato azosepelisa mpe na nzambe. Alléluia. Okoki kosepelisa bato bazosepela mpo yo oza na mbongo mais nzambe azosepela te. Mais moto azosepelisa bato na nzambe ye nde aleki. Alléluia. Balobi ete exercice okoki kosala oui eza nango bien bien, mais est-ce que eza utile na bosantu luko koma mosantu mama esika ekweyisaka yo te sala quelque chose soit décision kati na yo molimo santu azali. Mais qu'est-ce que tu attends? Basali basila nguya mais yo obosani te kenga pe nana ba problème na ngai. Amen. Alléluia. Amen. Basango babanda ko sala tubela soki lelo tubela wana ezongi titre ba serviteur de Dieu. Soki obibe to tubela biso nyonso to sala. Amen. Na auto so continuer ko sala. Continue lecture maman. Tu vois? La piété azana pardon maman, ezana nini? La piété est utile à tout. Azana promesse ya vie oyo vivre lelo pena lobby. Alléluia. La piété, la sainteté. Alléluia. Donc quand vous avez exercé biloko wana yebete ba promesse ya oyo vivre lelo na ya lobby eza assuré. Est-ce que vous comprenez makambo? Tango zo tambola na bo santu même oyo sala lelo même oyo senga lelo na même oyo sengite eza assuré. Alléluia. Dans ce palais royal tout s'écrit. Donc ozalelo kwa nani akwakize yo balobi nani akofunda ba oya nzambe mais soki olingi bofundo te tikala nde awa zala mosantu tango za mosantu lelo ata olete makambo eza assuré. Amen amen. Ya lobi kutu koloba te balobi ete ezokwasire ba promesse oyo ya lelo na ya lobi. Donc yango ne eza assuré mais muto aza bosantu te kosimba te. Zakaria comprenaki makambo wana lolenge bazalaki kovivre makambo ezalaki kosimba te même si bazalaki na mwana te mais bazalaki en bonne santé. Alléluia. Nzambe azalaki koaccorde bango bonne santé afin que ba comprendre que la sainteté paye. La sainteté paye ma sœur, mon frère. Soki oza mosantu bilake kokokisama ya lelo to ya lobi. Alléluia. Oza na échec place moko te Christ a échoué qui te. Alléluia. Azalaki na deux barrages azalaki donc naloba deux places singala qui était bisoto bikate. Ya liboso tango ba présenter na Matthieu 4 ba talisi aboyi. Soki otel na ba version mususu alobete tokozela na Gethsemane. Alléluia. Na Gethsemane tango akomi atali souffrance atali lolenge ni na kokufela. Alobi Seigneur, soki okoka kolongola kopo passion liboso na ngai, longola yango. Mais tango azongi atali te na yaki ete pona bikisa batu oyo. Bosantu na ngende ko bikisa bango. Kosala nenge na lingi te, mais sala nenge yo kanaki. Tika nsamba sala makambu na ye na nenge ya kanaki. Difficulté nyonso yoso kutala na ngwe tali yote. Toi tu restes saint. Alléluia. Namona te pasteur ayebisa mutuke sala kindumba. Kende koyiba. Même là où tu travailles, respecte. Alléluia. Soko moni loka batu somisa. Alléluia. Soni nino koyoka bakoyebiso ke tala na yo pe muto sambelaka. Ndo sali makambo boy. Donc tu n'as pas même honte. Honte nanu ya yo mon côté, ya muto ozo tanga kombo, oya simbi mokili nyonso, avandi na nkembo, yo kata sanité, ya koloba bongo. La sainteté. Esengaka nango kwanga te. Esengaka mbongo te, esengaka décision. Alléluia. Et aleloko omonde sana. Katina yo soki décider ya kosala ngo okosala ngo balobi te ka fo koma mosantu banda ko gêner non. Alléluia. Afo koma mosantu sala bo ete décision kaka oyo koki kozwa yango ekosala ke otambusam na bo santu nyos. Continue maman esili. Aha. Wana nde liloba pena ya solo oyo esengeli to yoka nde yango oyo. Alléluia. Na monito vandi kimia balobi wana nde ya solo pe oyo esengeli to yoka nde yango wana
mutu azoloba makambo eza apôtre Paul azoyebisa mwana na ye Timothée abandi koyebisa beta moni oyo neza fondement. Alléluia. Balobi kobanga nzambe se bandela mayele, vrai ou faux? Vrai ou faux? Kobanga nzambe se bandela mayele. Do mayele na ye bandi wana. Moni mayele no tango bandi na kolobete oyo eza mabe na koki kosala te. Oyo eza lisumu na koki kosala te. Oyo soki na sala ngata place na zanga moko mutu azate. Wana nde komi mayele. Siko mayele ngo eza ne koyoka makambo. Tango zoyoka makambo yango nde eza bo solo pesa certain. Ba betela ngo ndanga wa benga ka caché ke maloba oyo kotika la bo santu to ko tambusa na bo santu yango nde leki nyonso. Parler en langue c'est bien. Bon, ça c'est un démon. Alléluia. Apôtre Paul Alobi ne méprisez pas la prophétie, mais il faut l'examiner. Yokasko kota komi. S'il vient de Dieu. Alléluia. Donc, nazo ko examiner na talina no muto azo pesa nga prophétie yango. Avivaka nini asali Paul la pesa nga prophétie oyo. Est-ce que façon na mone la gaye? Donc, na bandi ko sala examen de conscience. C'est ça l'intelligence. Wala tango muto a comprendre que ya façon tambusa. Bon, batumi balé soki bazo sala mabe muto komona mabe moninga. Mais soki batumi balé moko azo sala malamu moko azo sala mabe. Moko ne fa comprendre o azo sala ça mabe. Mais ce qui peut me parler, tu as un peu de mabe, tu as un peu de nzela. Continue maman. Message de salut. Tu as sala, pe tu as bunda. Tu as elikia et pas ensemble. Maman a mon message de sucre. Alléluia. Tu as elikia et pas ensemble. Mais yebete liloba oyo eza certain. La sainteté, chercher à être saint, même dans ta conduite, même dans ta affaire na yo. C'est cette discipline. Alléluia. La sainteté c'est une discipline. De temps où tu as garder bon santu katina à se discipliner na makambo ebele. Na lingaka Psaume 23. David a lobby, Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Na lingaka place wana. Mais est-ce que tu comprends na kapena? Façon David Aloba. Maman, mais quand peut que Psaume 23. David Alobi, Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. L'éternel est mon berger. Ah. Je ne manquerai de rien. Donc, il semble que mon bateli n'a pas de loko moko te. Toi, tu n'es pas là. Ata passe commis. Ata makamwezo simbate. Loko la yaza mon bateli na ngai. Loko la yaza mon bateli mpate. Mon berger. Wa zoko bateli na ngai. Et là, on est là, on place wana. Alléluia. Pour nakati, yeo ya yebi, étant que élevé, o yebi ko bokola, a yebi ete esika o matiti ezate. Alléluia. Na mona place batu ba bokola ka bangombe. Zamba na bango bavanda kana batumba kangomba la mokote. Alléluia. Tangu déjà ngambo yo esili, côté babanda ko li esili ba yeba kati sous place mususu. Batumbi. Au moment où bazolia kuna we ezo bima kuna koto pe ezo pusana. Amen amen. Donc akoki ko sala teke na kati ya bergerie biloko ezanga. C'est que David a dit l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Dès que l'Éternel a kozala berger na yo kotika la kozanga lo côté. Amen amen. Mais osana ni pon samba bana ko se souvenir pour sanga lo côté. Au moment où yo so lingo sanga lo côté. Combien de personnes baso senga nzambe baso avec quelque chose. Alléluia. Si vous y pensez à la batouana, mais quand vous y lingo sanga lo côté, le lenge nini oyo sanga nzambe. Relation nini yo sanga ngo quelle intimité. Alléluia. Est-ce que on sait qu'on vivre selon volonté ensemble? Ce qu'on sait vivre selon volonté ensemble, on ko sanga lo côté. Amen, amen. Mais ceux qui sont vivre selon volonté na yo, oko zange loko. Amen, amen. Omoni okoki ko sala ndenga mususu. Mais omona pe zange lamba golata. OK defa. Et si omona muta defa lamba. Amen. Continuez maman. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Oyoki azoko vandi sanga bisika matiti ya mibeso ezali. Et puis azoko tambu sanga bisika wa ba maya malamu to bisika makambo malamu ezali. Donc même katina ye eza restauré. Il me conduit dans le sentier de la justice à cause de son nom. Voilà. Donc à cause de
le nom de l'Éternel. Yena tambusa na ba chanter la justice. Mais pour ya tambusa yo. Et sangalo zalande. Alléluia. Alléluia. Dans son palais royal tout s'écrit. Nzamba tambusa yo. Na bo santourner la justice na ye. Yo fo zalande ngeni. Continue maman. Quand je marche dans la vallée de Oyoki. Donc même si la so tambola la katia katia kufa to katia mikakatano miniololo. je ne crains aucun mal. Nakobange lokote. Mutu abanga kanzamba abanga kate. Alléluia. Atako pasi etelemi, atako bitume etelemi, atako bandoki ya famille. Baso bundisa ye akobange lokote. Alléluia. Tala. Mutu amiyebi oyaza abanga kate. Alléluia. Abina kobange lokote. Continue maman. Tu es avec moi. Po azana ngai. Ta houlette dans ton bâton me rassure. Voilà. Ta houlette et ton bateau me rassure. Laisse devant moi une table. Oyebi. Bosantu. Bosantu zamba chaka mesa. C'est mes acteurs. Liboso ngambu na ngambu yona banguna. Tu vois l'huile ma tête. Metango koyona kopwa mafuta. Bako sopango liboso ya nani? Oh David. David azoloba makambo oyo. Yena kati ya zamba. Belia bikuna bazolata basokoto. Bazolata bateni tala nzoto. Me liboso banguna. Liboso Goliath. David bosanto milakisamaki. Alléluia. Oyebi tango bango bazokende kobunda. Bango bazana kobunda na makasi na bango. Bazokende kobunda na orgueil. Mais David tango ayeba lobi ete bapesi ye bibundeli. Alate alobi te oyo te. Ezopese na kokoka te. Batu balobi te. Esiko yo solingo kende kobunda mutu anaza soda banda bomwana. Mais azobosa na ke mutu abanga nzambe aleki même information oyo ozozwa. Alléluia. Okoki kozala enseigner na ba docteur, okoki kozala enseigner na bato bayebi makambo wana, mais kobanga nzambe yo lekiye. Alléluia. David bamonaki lolendo. Obi kobanga nzambe comme ça mutu lolendo. Bato bako yina yo yango yakanisaka nini? Ye na mona lola. Ta façon vivaka. Makambo nyonso kasoko kepa na ye yako yebisoka ka boezonga boezonga boe. Mais c'est ça la vie. C'est une parole certaine. Yo ni kato ba ke pambwama. Mais comment yo ko pambwama tango zoto sanzambe te? Na toki pamba. Na ye ana lobi ete soyez bénis na kosi. Acheme sali bosa banguna. Mais mafuta eyende ko sopa na likolo na ye. Alléluia. Omoni tango zabu na bo sainte. Okomona ete élévation, gloire. Nyonso oya malamu nzamba pesaka ekozala liboso na yo. Liboso wanani ya banguna. Banguna bakomona ke sero to bana komona ka ba jipe milai oyo. Nde yenda asili bala. Bango ngapela na pembo oyo pena. Mobali na kamwe amona kina ngate to yekaka. Tie yona bosantu ne futi. Liboso banguna mafuta sopani likolo na yo. Esopala ke pa mutu mususu te pa na yo. Alléluia. Olati kushi pa mukuse mobile leke lobi te oyo te na la posa te mais akenda ko luka ka sala moko boya bimaka tala oblawa wala bina na quartier mo komi tala mamelo oyo to comprendre ka yete yango makambo kilela ya yebi yango te ke batu balata ka batuna baby te ya so c'est la mafuta tango mafuta sopali likolo na ye bilanda bozo tala nani yango ba sopali mafuta. On appelle la sainteté. Alléluia. Batu bakolobela yo akoma boye pona nini na kamwa gaye aji penso kwa avancer so bala te yo si obali yo ndo zana kasi ba sainta yote. Alléluia. Ya sotika na kama saint musala nzamba so sala ki protocole so sala yo si opese kombo me boko fanda besa moko yo kotala pena mutu ayena mafuta bazoso pango likolo na ye nkambo nde ye mutu azozwa ngo yo nde tatola mpo na ye. C'est ça qu'on appelle la sainteté. Continue maman, continue. Le bonheur et la Après ça oyoki sikoyo wane komi na ngambu na yo. Alléluia. Yo wana lobi ke oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Mais yo kana yebisa yo grâce est troisième place. Et là quoi les bosser c'est élévation. Quand tu es élevé aux ana bonheur aux ana kimia. Alléluia. Tango so ko accompagner yo na grâce ta
bénédiction soki mutu apambwami mutu oyo azalaki kosalela nzambe so batomboli ye ezalaki esengo. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité de mort. Dans son palais royal tout s'écrit. David a bien dit oui le bonheur et la grâce. Batu nyonso bandi koyeba mwana muke moko bozoyaka na mwa guitare na ye azobeta po milimo kaya mabe ekotaki mokonzi ekima. Alléluia. Donc tango azoyemba loyembo eza pena lokola parfum de bonne odeur ezokokita enkolo esika vandi meme nzambala na ye ezoningana mpo losambo to loyembo ya David ezalaki ya bosante me yo ozoyemba loyembo nzambe alobi te atika kotya makelele awa nazo comprendre ena bato mosusu soki nzambe abandi kozi de soki asambeli nanu te mala miso etangi abaluki atali mais qu'est-ce qui se passe? Alléluia. Alléluia. Nzambe asala o faveur tika bafinga yo na oyo salaka mais nzambe bokola kotombolo mese kozalaka place moko na bango na bakotemwaneke nga kosambela eleki nyonso kobanga nzambe eleki nyonso. Alléluia. Latano tuna bebi ndenge olingi betano bakupe ndenge olingi lakisa nyonso ndenge olingi me mutu abombaka ngo kaka yenda kotombwama. Alléluia. Ebomo omona kabongo soki asali bongo ya misapezaka boy wana yo koto vandi motema pasi na sali abinga pena aleke na kitoko mobali ona bana comprendre te soki aleki ngana bana ko tendele na veni me mafuta ekitika likolo ne pona nini me yes ali nini la sainteté. Nzamba sopa mafuta likolo mutu moko. Nzamba sopa mafuta likolo mutu moko. Tika bolamu etambola na yo mais tikala bo santo. Amen amen. Yeba kake na nyonso mitala na nzoto nanga naza nango eza nango malamu ndenge nazo tambola nazo denda bato batala eza malamu mais oyo eleki malamu nde nazala bo santo. Alléluia. Nzambe wana apambola biso.